Tusamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezolaka Nzambe wa sedetu ye untu alia mwanda felela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateyi na biso, papa pasteur ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka, toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Batata batikelaki biso makambo misato: bolingo, mibeko mpe misala. Baporte eza nano ya kofungwama ya batempelo nyonso eza ya kofungwama, eza ya kokangama te. Bapesi biso ntango tosambelaka, mpo wana ezali lobiko na biso moko. Yo moko koyeba nzela nini okolanda mpo obika mokolo wana. Nde yango wana tomipesi biso bacroyant Tata Simon Kimbangu. Baporte ezali pwelele, yaka na yo, tokoyamba yo. Te yango wana ntina tozwa na makasi na mabondeli oyo tomona na mokili eza kolaka mokili. Bapapa balobaki tosambelaka makasi, nde bapesaki biso libondeli ya le 6 avril mpo Nzambe akoningisa mokili. Toza kosentir ke toza na kimia te, tosambelaka ntango nyonso. Bondela ya ntongo, ya midi, ya mpokwa mpe mabondeli. Oyo ezali ke baponami mpe bazali bazalaka na programme ya kosambela tous les jours, babeko ntina ezali to néglige te, mpo ndenge toza na mokili, tozali partout, toza ya kopanzana na biso nyonso, mingi kobala oyo toza kobala bisika nyonso tozali. Soki mpasi ezali epai eza na mpasi, ndeko na yo mpe okozanga te. Yango wana tozosenga mabondeli kimeya. Alors na 5 mois tosalaki na Kinshasa, toloba na Brazzaville. Brazzaville tozalaki na programme kuna, misala oyo papa atikaki ya kolona kobokola ezalaki kosalama lisusu te. Tozongelaki yango, lelo emati makasi. Tata president kuna apesaki biso nzela tosala yango, resultat ya malamu ebimi kuna. Tozomona ndenge bazoteka, ndenge bazosala, ezopesa esengo. Kasi lelo oyo tolobi vote ezali kuna. Soki oyebi ke outa na Brazzaville, kende kovote, bongo zonga, zongela awa kovanda na Nkamba. Soki oyaki na Nkamba, kende kovote, bongo zonga lisusu, pamba te eza na ntina. Likambo ya bien toza kosala na Brazzaville, ndako ya Nzambe atala ngai, bosala tu bosilisa yango. Oyo eza ngabio, bosala bosilisa yango partout de 15 ans na Kinshasa, Bibugo, place nyonso bosimbisimbi. Bosala tu esila. Toyebi ke bino ba flûtistes boyaka na fete mais botikala ko voter, bokoya na bino nsima. Kambo nazalaki nango makasi nde yango wana. Biso banso na lingomba mabondeli tosengaka ya butu na moi. Mpo na nini? Mokili eza ya koningana, mokili eza na mpasi. Biso fo tosambela mpo na kobikisa mokili. Ya mingi ezali te oyo Nzambe apesi biso mpo tosalela yango wana, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.